Et très tôt ce matin, c'est-à-dire ce mardi 14 octobre 2014, ils ont été reçus en audience par le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste, sa divinité Simon Kimbangu Tiangani, dans son bureau de travail. En toile de fond, les deux hommes se sont échangés sur un certain nombre de points qui touchent cette province. Aussitôt terminée, la délégation a été conduite dans le Saint-Temple de Kamba pour assister au culte d'action de grâce organisé à l'occasion de la commémoration du 63e anniversaire de la mort de Papa Simon Kimbangu et de la naissance de sa divinité, Simon Kimbangu Tiangani, actuel chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste. Plusieurs temps forts ont été enregistrés, notamment la partie liturgique, la partie sociale, centrée autour de la cérémonie de la communion. Cérémonie présidée par le chef spirituel de l'église kimbangiste, suivi du mot du gouverneur de la province du Maniema, Tutu Salomo Pascal. Tozwi maloba na kombo ya tata pe mwana pe elimo santo. Papa Simon Kimbangu, chef spirituel église kimbangiste, église Nabiso, son éminence, bandeko bakimbangiste, mbote nabino. Biso tozali na esengo munene. Esengo wana tango mususu moya kolakisa bino yango eza te. Tango mususu na kibomoto bozomona yango te. Me biso toyebi ete Papa Simon Kimbangu oyo azali na molimo mosantu azomona na kati na biso. Esengo na biso ezali munene, totondi bino botondi mingi. Poete pona biso ezali privilège, ezali honneur, ezali grâce particulière pona kolongwa Maniema te Kinshasa ti tokoma awa na mabele oyo ya malako. Mabele oyo eza béni na Nzambe, mabele oyo ya promesse, mabele oyo ya bénédiction pona biso nyonso bana Nzambe. Ezali donc grâce munene parce que ezali mbala ya yambo délégation munene ya Maniema euta kuna epana biso ekambema na ye moko gouverneur ya province pona koya awa na Terre Sainte. Yango wana tolingi nano kotonda Papa Simon Kimbangu botondi mingi pona ndenge apesi biso occasion na grâce wana ya konyata makolo na biso na esika oyo santu. Po ezalaki ndoto pona biso, ezalaki ndoto pona bana nyonso Maniema esika bazali, lelo ezali réalité. Ya mibale totondi bino bandeko na biso ba fidèle kimbangiste botondi mingi na ndenge boyambi biso awa. Banda parti moko ya délégation na ngai ekomaka awa samedi na butu, na ndenge nga moko na parti mosusu ya délégation tokomi lobi toyambemi na bondeko oyo ya Nzambe pe tosepeli mingi po papa ye moko ayambaki biso pe apondeli pona biso, abondeli pona Maniema, esengo etondi biso makasi.
Tozana makambo oyo etindi biso toya awa. Ya liboso ezalaki d'abord toya kosangana na bino na double événement oyo esalamaka na le 12 octobre. Événement ya liwa na nzoto ya papa Simon Kimbangu, pe événement ya naissance na ye lisusu na molimo pe na nzoto ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Événement wana double événement ezolakisa munene ya Nzambe oyo azosala na kati ya église na ye, église kimbangiste. Yango wana tolobaki tour oyo tokozanga kokoma te mpo tozala na bino elongo. Kasi toyaki mpe mpo toya kopesa mokakoswako, toya mpenza devant papa, parce que depuis Nzambe apona ye a continué œuvre à papa Simon Kimbangu, nano bana Maniema batikala koya ti awa officiellement te pona koya kokumisa ye pe koya kosuete ye musala na ye ezala musala malamu oyo biso nyonso tozozela bambuma kitoko. Ya misatu toyaki pona biso toza na mikakatono kuna na Maniema. Tomemi mukumba wana na kati ya mitema na biso banda bambula na bambula. Ndenge boyokaki Maniema eza moko ya ba province oyo ya Est ya République esika papa Simon Kimbangu akomaka ye moko personnellement. Esika ateyaka. Pe esika pe asalaka ba miracle. Esika pe azwaka mikakatano ebele ya l'État na ya biso bana Maniema. Nde yango wana troisième objectif ya koya na biso awa po totatola likambo wana tokotatola yango papa na esika koyebisa biso tobimisa oyo eza na kati ya mitema na biso po ete biso na papa Simon Kimbangu tozala na kati na ye mpe azala na kati na biso. Omoni 3 volets oyo ezo justifier déplacement na biso awa. Kasi nakoki kosilisa maloba oyo ya moke te sa kokomisa epa na bino epa ya papa mbote. Mbote ya moko ya ndeko mama na biso oyo ya bwanya oyo bolingaka ye mingi biso tolingaka mi oyo alingaka bino mpe ebele. Mama Sifa Maanya oyo azali mama moboti ya mokonzi ya mboka Joseph Kabila Kabange. Alingaki ye mpe azala na biso awa po aya kosepela na biso elongo ba événement misato oyo nauti kotanga awa. Kasi l'homme propose, parfois Dieu dispose. Azwaki mwa mikakatano muke oyo esalaki akoma awa te, yango wana adelegaki biso tokomisa mbote na ye epa na bino nyonso bana ya Nzambe, bana ya Simon Kimbangu. Tokosilisa po toyebi ke toza na nini mususu, seremoni mususu ya munene pona kosenga bino. Merci mingi, merci papa na maimaso église kimbangiste ezosala na kati ya mboka, na kati ya mokili, na kati ya province ya Maniema. Église kimbangiste ezoteya, ezobongola mitema ya bato. Pe église kimbangiste ezosunga l'État na musala oyo ya kotonga mboka, kotonga province. Tala kuna na Maniema, église kimbangiste euti kotia université munene, université Simon Kimbangu oyo ezokola makasi na Kindu pe ezoforme jeunesse ya Maniema po ete ezwa relève na biso lobi. Donc eza kos'inscrire kaka na logique, na droite ligne ya vision oyo ya papa Simon Kimbangu oyo alingaki ete mwana mutu mwindu a se prendre en charge, atika kozala bongumbu po azala libre, azala souverain, azala indépendant. Donc tondi bino botondi mingi tokomitika na maboko ya papa Simon Kimbangu
na service na ye po ete tokende kotatola komanyola kobimisa oyo eza na kati na biso oyo ezopesa biso pasi kuna na Maniema pe na este mobimba na papa Simon Kimbangu ye moko avivra kuna epa na biso totondi bino botondi mingi. Mot du gouverneur qui a remercié de prime abord l'église kimbangiste pour l'accueil lui réservé et à sa forte délégation d'une vingtaine de personnes. Entre autres, le sénateur, le ministre provincial des Finances, les chefs coutumiers et quelques responsables de l'église kimbangiste au Maniema. Prenant à son tour la parole, le chef spirituel a exhorté ses fidèles en ces termes. Message naye ekoteli biso mingi pesi biso makasi mosusu nga na moni yango yete aye kozwa ngai pamba te epa na bango bilembo ezali ebele elakisi nini ntango oyo tozali ndenge tozosala bamize to mize biloko nyonso oyo eza na maboko ya bato oyo biloko ya elaka ekoya na mize mingi baza nango ezala mbongo oyo ye akweyisaka na mbanza ngungu ezala bilamba mosusu nano ekufi te eza nano na maboko ya bato bilembo ezali mingi epa na bango mpe ezali ebele nga nakendaki na Maniema vandaki wana na Kindu esika ye azali kotala ye tata gouverneur ezalaki na 88 soki nabosani te namonaki makambo mingi nalowa nde atelemisaki bendele drapeau nalowa nde atikaki écriture na mabele kuna nde sika bakenda kobomba mikanda na se ya mabele to na mai pardon na mabanga yango nalobi alamusi ngai ntango tozwa libanda nde tokoyoka oyo etikali oyo sango bayeli biso elakisi ke baye kozwa biso tokende kasi nakende nano ngai moko te bie naloba nakotina nano bato ya osala ba enquête pamba te mize ekosenga makambo mingi oyo ezali ke bokoko ya tata Simon Kimbangu oyo elakisi te bana Israel Nzambe alobi place bokatisi botya mabanga bango batyaki mabanga elembo soki totali na lingomba ya tata Molimo Santo mosala oyo tata Molimo Santo asalaki bilembo ezali ebele kobanda na RDC Congo Brazza Congo Angola elakisi ke moto akozala mopaya azali te tokende kotonga bisika nyonso wana tokotika bilembo ntango bato bakoya kotala na mokili mobimba bakoya kotala c'est vrai yango ekolakisa ke azali nzambe na biso awa ateyaki 5 mois me kuna nde avandaki mingi 30 ans na Lubumbashi elakisi ke makambo mingi eza kote ya likolo sika nyonso ye atambolaki eyebani leta ya biso moko bokonzi ya biso moko likambo ye alobaki na 21 yango ezali komonana namoni ke na Maniema tata gouverneur bazalaka malamu na lingomba na boyema ye tobosa na ye ezali te toza na esengo po ete oyo Nzambe alobaki ekosala makati na biso tosepela
tobandi kopusana ozokende na zando soki obandi komona matiti ya koko na nzela elakisi te komi pembeni ya kokoma na zando. Matiti ya koko eza elembo sini ke okomi pembeni ya zando. Biso mpe tokomi pembeni ya zando pamba te mize ekosangisa makambo nyonso. Du culte, l'église s'est transportée à l'esplanade du temple où une cérémonie de demande de pardon des ressortissants du Maniema à Papa Simon Kimba Uchangani a eu lieu dans la soirée. Programme na biso ezali boye. Tokobana nano na libondeli epai ya maman révérende. Maman Ngumbi Basinga Mamberte. Sima ya libondeli de tokolanda mot d'introduction. Il y a représentant provincial, il y a Maniema. Sima, il y a mot d'introduction, de Ekozala Sikoyo, Maloba, il y a Yemei, gouverneur. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tulikukosea mingi wakati yenye ulipita kwenda pa Lubumbashi, na ile yote papa inatuletea misharabaka katika province yetu ya Maniema. Tunakuja kujikuta kusema kama tuliweza kukosea Roho Mtakatifu, inafaa tufike mbele yake na kilio chetu kusudi apate kututengenezea katika province yetu ya Maniema, ipate kwenda mbele, tukutumikie, tukusifu na ukutukuza sawa vile maprovince ingine wapo anakusifu na ukutukuza na kuweza ukutumikia. Acha basi mapenzi yako yafanyike, ya mwovu shetani ipate kukoma kwetu papa. Sawa vile unatoka kusema kama ulifanya hapa tu ni miezi 5, lakini kule ndio ulienda kufanya miaka 39 enyu libakia katika udongo. Na ndiele baba yetu tunakuomba usituachilie, uwe pamoja nasi. Ile ahadi yenye uliahidiaka watoto wako ipate kutufikia na sisi kama vile matoni ya mvua. Acha basi hatuna mingi mwanzo mpaka mwisho wa programu yetu, uwe pamoja nasi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tata mokonzi ya bule ngai oyo nazali kotalisa elongi na yo na kati ya province ya Maniema, nde na memi mukumba oyo na ye akolakisa yo pasi oyo ezali kuna. Natambuli na gouverneur provincial Excellence Tutu Saloum Pascal, na sénateur honorable ye azali président ba sénateur ya province ya Maniema, honorable Mulailwa. Totamboli na ministre ya finance provinciale Kalukula pe lisusu administrateur na banotable pe bana na yo baoyo bazali pembeni na yo na kati ya collège exécutif lokola révérend Elongo Jouer premier suppléant, lokola révérend Selou Somba deuxième suppléant, lokola conseiller révérend Simba Masungu Kabeyandali Nawaye, pe inspecteur Papa Senga na inspecteur résident révérend Farai. Toyi liboso na yo papa tozali na volé mibale oyo na lobby na lingina pesa gouverneur Yemei aloba liboso na yo po na problème ezeko leka Maniema. Otinda kingai na sali le tout papa na tei Maniema na sali ba tourner mais bato baze koyoka te papa. Po na nini balobaka Maniema bazali bakambelembele. Kambelembele elingi koloba nini? Moto oyo amimonika ke yende azali balingaka koyoka likambo mususu te. Kombo na bango ezali libende eziki nzete etikali. Yango wana kombo wana elongwe pe na biso na territoire ya Lubutu pasi na kati ya Lingomba papa.
na 81 papa Diangenda akendake kuna ake kolobake na moni na loti bana na ngai baze na kati ya mai kati ya basaki na lelo papa soki okei kote ya lubutu soki olingi okota na makambo na bango te okoki kozala mokonzi kuna tribalisme na lelo pasteur oyo aze kovanda kuna aze na paroisse wana te babengani ye territoire ya Punia makambo kaka ya ndenge wana kozanga bolingo kozanga bososoli tokei na Kailo équipe ya musicien ebongoli lokola bakonzi na Lingomba hata kofinga autorité ya territoire na kati ya l'État na territoire pe ya Pangi bana na yo mususu baze kobenga bango na kati ya Lingomba puisque moto moko aze komibenga ke ye azali Simon Kimbangu awa na kamba ezali te kopekisa bato bapesa matondo to ya na yango awa na kati ya territoire pe ya Kasongo kaka mobulu boye tango fungulaki oro na kati ya territoire ya Pangi mwana wana bazwaki mbongo mingi tango bazui basombi bamoto babandi kolobake Simon Kimbangu ozali zoba opesi biso eloko tolingaki kozua me tokolanda yo te babandi kobala wana esali pasi na mboka wana oro ezoa makate kati ya territoire ya Kabambare lisusu baoyo bazali na kati ya Lingomba balingaka bato bakotosa baoyo bazali ba responsable toze kotinda bango kuna Kibombo pe pasi mingi papa yango na memi mukumba wana na yi na gouverneur yemei aloba liboso na yo biso bana na yo ya Maniema toye awa liboso na yo toye liboso na yo pona kobimisa mokumba munene oyo tomemi na kati ya mitema na biso banda bambula na bambula mokumba wana euti na ndenge biso bana Maniema to se comporta vis-à-vis na yo moko po toyebi ete papa Simon Kimbangu oyo akomaki na Maniema azali awa liboso na biso tozoloba na ye sikoyo province ya Maniema ezali moko na kati ya baprovince oyo ya este ya mboka esika papa Simon Kimbangu akomaka mpona koteya heure babenganaki ye barelege ye akendaki Maniema koleka Kokilatville Mbandaka Saleville Kisangani Lowa pe akomaki po Rampin Kindu na Kindu asalaki bikano na Kindu papa Simon Kimbangu atambolaki likolo ya mai ya fleuve Congo asokolaki na kati ya fleuve Congo bato bakamwaki amemaki message ya libération ya mutu mwindu kasi bato bandimaki te mpona mitema makasi au contraire bafingaki ye bacholaki ye bawololaki ye babambaki ye mabanga de Kindu bazwi ye mpona kokende Lubumbashi Elizabethville akomi na Kibombo 117 km na Kindu akiti na train po akende kosolola na bandeko na ye kasi bato bawololi ye babambi ye mabanga bafingi ti ndenge ayekokende na ye na Elizabethville Lubumbashi nsima na yango papa Simon Kimbangu atikaki Maniema na ye te parce que aye kobima na territoire ya Kabambare
na territoire ya Kabamba periode wana ezalaki na mokano ya babelge po te mutu moko te ya mokolo akoki kotambola ezala na nzela ubie kotikala na mboka banda ntongo ti 14 heures il faut mutu nyonso aza na bilanga mpona kolona coton ezali culture obligatoire kasi ye mokolo moko na mboka Kalela akutani na ye na moniteur moko azalaki kokende misala na ye ya bilanga ya coton Albert Wafundi Matamba atelemisi atuni ye outi wapi ozokende wapi eroyo Papa Simon Kimbangu ayebisi ye nauti esika moi ebimaka nazokende esika moi ekotaka moniteur wana acomprendre réponse wana te atuni ye lisusu Papa Simon Kimbangu arépondre ndenge moko amoni ke mutu aza mutu makasi alobi na kangiyo lokolo oza mutu makasi namemi yo epai ya chef de poste ya Malota monsieur Comte Charles belge akuti na Malota te amemi ye ti na village Kibinga Lubinga esika monsieur Comte Charles azalaki mpona supervision ya misala ya bilanga ake kofunda alobi tala mutu oyo nakutani na moi azotambola me azorépondre ngai aza mutu makasi mundele wana atuni ye lisusu outi wapi ozokende wapi apeseka eyano wana nauti esika moi ebimaka nazokende esika moi ekotaka mundele akomprendre te atuni ye mbala ya liboso outi wapi mpo nazokomprendre ozokende wapi Papa Simon Kimbangu ayebisi ye ngai nde mutu na kotuna yo outi wapi okomi awa ndenge nini mpe ozokende wapi po oyo eza mboka na ngai mundele asiliki ayebisi bato na ye bapolisier bakanga ye bakangi ye basinga babeti ye filme babati ye na nzete mutu na se makolo likolo babeti ye makasi kasi Papa Kimbangu azoganga te bamituni balobi tozokomprendre mutu oyo tosoki aza mutu ya ndenge nini bakitisi ye mundele alobi mutu oyo aza magicien siko awa magi na yo ekosila ayebisi bato il faut tozwa ye bokanga ye bokende kobwaka ye na mai na rivière Lukulu esika ya chute ezalaka mozindo makasi bake na ye bakangi ye basinga babwaki ye na mai mpona bango makambo ya moto wana esili bazongi na bango eleki ntango molai mokonzi ya mboka wana amoni te akoki kondima biloko wana te ake koyebisa mundele ngai nakolinga te ke makila ya moto wana etikala na mboka na ngai lokola kosi obwaki na mai nayebi ke ero oyo asi akufi sikoyo ifo nakende kobimisa bembe na ye mpo na kolinga te ke mai wana otomelaka mutu akende kosila na kati mbisi ya nini ya ebale wana toliaka yango ifo tobimisa ye na kutumi na biso mutu akufi na mai ifo tokunda ye pembeni ya mai mundele alobi bokende kobimisa bokunda ye bakei bakoti na mai balukiluki bake kokuta Papa Simon Kimbangu afandi na se ya mai azotala kaka na singa na ye ya okanga bilamba epoli te balobi oyo mutu ya ndenge nini babimisi ye mutu azotala bango babi oyo aza mutu extraordinaire biso tokokoka likambo oyo te baye na ye mpa mundele balobi mutu na yo oyo biso totikala komona makambo ya ndenge wana na mokili oyo te zwa ye mpo nalingi makambo oyo eya kokwela ngai awa na bato na ngai kende na ye na territoire esika oyo osalaka epa bakonzi na ye mundele azwi Papa Simon Kimbangu na bapolisier
bakei avant bakende Mundela lobi lokola bokokie na mai te il faut tosilisa na moto boluka esika libulu ezali batimuni libulu babwake na kati ya libulu bakati bamatiti batie likolo batie moto wana eziki esili moto ekosila bakuti mutu afandi na ye kaka ndenge ezalaki ligote na maboko na makolo elamba na ye eziki te Mundela lobi nono likambo oyo nde sukisa mutu efona mema ye na kabambare epaye bakonzi na ngai nde babandi okende na papa Simon Kimbangu bakomi na rivière Muhemba esika bakomi na rivière Muhemba lokola azalaki deja na poussière salite Mundela alobi no tokoma na kabambare boye te bobwaka na mai wana asokola mwa muke po tokontinue na ye papa Simon Kimbangu aboyi alobi nakosokola te tokende ka ndenge na zao abi boforce botindika ye na mai bapolisi nyonso bameki partout le moko kotindika ye azobouge te Mundela alobi bo nga moko na kotindika ye aye kotindika ye papa Simon Kimbangu akoti na mai papa Simon Kimbangu atali ye alobi oyo nde na banda kozela ke yo moko oyo akosokola ngai po bambula ebele biso bato mwindu tosaleli bino mindele ngunga ekoki sikoyo bino mpe bosalela biso bosokola biso nde yango oyo ti kosala Mundele kanda eleki babimisi na mai bakei na ye bakomi na mboka Mazuza na mboka wana papa Simon Kimbangu asengi mai mokonzi ya mboka atindi mwana na ya mobali aya na mai apesa prisonnier oyo baye kopesa ye mai ameli ndambo etikali azongiseli mutu apesaki ye mai mutu wana atomboki oyo magicien prisonnier napesi ye mai ye azongiseli ndambo ya mai na ye salite wana azwima asopeli papa Simon Kimbangu papa Simon Kimbangu atali ye alobi osopeli nga mai ya malili kasi bino banda lelo na mboka na bino bokobanda koyoka kaka malili oyo ya mai bosopeli nga banda mokolo wana ti lelo na mboka wana chef de village Mazuza azali awa bato wana basalaka musala te musala na bango koyotolaka moto ata moyo eza makasi pe na zamba na bango eye kokota banyama moko ya mike soki moto akei na zamba akei na bilanga soki eswie moto abeli akufi bakufa ebele periode ya rebellion eye baye kotumba pe na mboka na bango batikala moke chef de village azali awa baye kokende na ye na chef lieu ya territoire ya Kabambare batie na kasho bakangi ye bachaine papa Simon Kimbangu asali plus ou moins 10 jours aliaka te kasi baprisonnier mosusu bamonaka phénomène moko extraordinaire soki ayoki nzala amibendi na basinga na ye akei sika bango baprisonnier bana kolamba biloko azwi makala ya moto ale ya moto bazokanga babi me moto oyo aza na phénomène ndenge azolia makala ya moto azokufa te baye koyebisa bamindele me moto oyo aliaka makala ya moto babi baye baverifie bamoni effectivement aliaka makala ya moto mais esika mosusu eza grave moto aza na bachaine na kasho mais bamonaka ye na rivière moko pembeni wana chaque jour bamonaka ye pembeni akei kofanda azomela mai soki balobi bamoni ye kuna azomela mai baverifie na kasho azali na bachaine na ye esika oyo banda kofanda mpona komela mai papa Simon Kimbangu ti lelo matiti ekolaka te ezaka pepe ti lelo
esika pe babwaka kai na libulu wana ti lelo eza polele mabele ekotaka te matiti ebotamaka te oyo asombele suka bisanga papa Simon Kimbangu aye kobima alobi nayoki nzala bopesanga biloko ya kolia bapese biloko alobi eza moke bobakiselanga biloko ebele bakei kosala nko balambi demi-fu ya fufu na nyama ebele baye kokotisela ye na kashu moke abisi bango nasilisi boya kozwa biloko bakuti demi-fu wana esili misuni nyonso esili bakanisa mosusu abwakaki quelque part baluki partout bamoni eloko te balobi me mutu oyo aza mutu ya ndenge mosusu afandi na kasho mokolo moko na tongo 10e jour batala na kasho azate alimu mais au même moment na tongo wana chaque mungela azaki na chef lieu ya territoire ya Kabambare era lamuki na tongo akuti ndako na ye polele baporte nyonso na bafenetre polele atu na mwasi na ye nga nafungolaki te atu na boyi nafungolaki te au même moment na kasho papa Simon Kimbangu a disparaître tala oyo esalemi na chef lieu ya territoire mais quelques jours après akeko bima na secteur abebe baembaka na territoire ya Kabambare abimeli batu bakutana balobi mutu oyo nde toyokaka ke bazoluka ye alimwaki na prison ya Kabambare il faut tokanga ye na groupement Muganza bakangi ye mutu moko azalaki na mbeli acubi ye mbeli atali ye alobi ocubi nga mbeli nasali bino eloko te bino ndenge bosali nga boye banda lelo libota na bino kotikala kaka ya kocuba na bambeli ya violence kaka awa ministre na nga ya finance aza mwana mboka wana depuis mokolo wana chaque problème ata ya moke ata ya limite ya parcelle il faut bato bazwa bambeli bacubana ezala makambo ya bilanga chaque jour ezaka bato kocuba na bambeli ti lelo oyo yango wana papa oyo tolobi awa eza moke mpo papa Simon Kimbangu aleka na baterritoire ebele ya province ya Maniema asala mpe bikamusi ebele mpo batémoignage ezoya de plus en plus ebele biso totikala na mokumba wana mpo esika nyonso oyo basala ye pasi bakometre baacte wana ya kohumilie ye kobeta ye kocola ye kosopela ye mai esika nyonso wana bato batikala ti lelo oyo na lien ya condamnation batikala na lien wana ya trahison mpe ti lelo bazosouffrir bato bazosouffrir yango wana tolobaki mboka na biso Maniema eza province parmi les provinces les plus riches ya mboka oyo eza na potentiel munene kita munene 132 250 km². Eza na forêt munene, eza 4e province forestière ya mboka. Eza na partie munene ya savane. Mabele nango eza très propice pona kolona kosala bilanga. Eza na végétation ya kitoko pona kosala élevage. Eza na ba ressources minières ebele. Or, diamant, cassiterite, coltan, niobium, phosphate, nickel, eza ebele. Kasi mboka na biso eza na mikakatano. Oyo d'abord, bisika nyonso papa alekaki, pe pona kokende liboso na makambo ya développement. Ata lelo tozali na mokonzi ya mboka, oyo atie mulende, makasi, mayele, bwanya na ye nyonso, po mboka na biso kende liboso pe kubandi okende ndenge ezali lelo. Maniema pe ezosala pa munene pona okende liboso, mais ba pesanteur ezala na ebele. Notamment koinana, koboya ndeko moninga, kofingana, kocholana, ba complot entre biso na biso. Makambo ya kobunda ndenge na lobaki awa. Oyo nyonso wana tomoni keza ba lien de servitude. Oyo autorité apena mona ba acte tokoza
contre Papa Simon Kimbangu. Yangwana tolobaki tokotika la bongo te. Il faut toya epa na yo papa. Toya kolela epa na yo. Toya komitika epa na yo. Toya kobimisa oyo toza na yango epa na yo. Po ete oyo kela biso mawa. Tosenga bolimbisi. Tosenga bolimbisi na mabe maso tosala yo. Po toyebike Papa Simon Kimbangu ozali awa na biso. Osenga, opesa biso bolimbisi. Ofungolela biso motema. Obondela pona biso pa Nzambe. Oyo ozana ye alliance. Po ete Nzambe afungolela Maniema ba porte. Afungolela Maniema ba porte. Maniema ozana nyonso pona kokende liboso ekende liboso. Bana na yo basepela. Po Maniema ezali na ba province oyo osala 30 ans ya musala na yo. Esika olobaki oloba mema yo na poto ba deporte yo na poto. Oyebisaka ba mindele bo mema nga epa bandeko na ngai. Nde ba memaka yo epa bandeko na yo na est. Osala 30 ans. Tosala yo mabe. Kasi okoki kotika biso ndenge wana te. Ezaka Maniema te. Soki omoni situation d'ensemble ya est. Est eza parti ya mboka na biso eza très riche. Mais eza pasi. Bitumba mikolo nyonso. Makila kotanga chaque jour. Ba conflit entre ba communauté. Ba problème ya ndenge na ndenge. Kita moye mata ezate. Yango wana toye na kombo ya Maniema. Pe na kombo ya bandeko na biso ya est. Esika osalaki 30 ans. Epa na yo, bandeko na yo. Papa olimbisa biso. Yango wana toye komitika liboso na yo. Toye komiwaka liboso na yo. Po olimbisa biso. Tomeme liboso oyo ya Léopard. Léopard eza nyama moko ya makasi. Eza espèce rare. Eza l'une des richesses rares ya mboka na biso. Tomemi yango, tobombaka yango banda kala. Po cérémonie oyo fallait esalema banda kala. Tolobaki mokolo nyonso oyo Nzambe akosunga biso po tokoma awa na terre promise oyo tokopesa yo po omata likolo avant zwa maloba. En plus, le kola exact anniversaire le 12 octobre, il y a liwa, il y a Papa Simon Kimbangu na nzoto. Mais pe akobota manayo. Papa Simon Kimbangu. Soyez la fleur pour la possibilité, bon anniversaire. Pour les anniversaires, il y a Motama. Na meme. Meme. Meme moko yeji na kati ya Biblia. Ndenge ezosymbolize communion entre na Nzambe. Mwa moke tozalaki na yango ya kolonga yango wana papa. Limbisa biso mpona ngonga mbele oyo. Tolandi maloba, tolandi makambo oyo likambo esalamaki mpona na Maniema toloba province solo ezali pasi kasi yango soki esalamaki mpona kolakisa nguya ya tata Nzambe. Bakoko na biso toyebi ke basalaki mabe
batata na bamama basalaka mabe. Tango oyo tozali tango ya bolimbisi. Kuna na bawei bolimbisi ezalaka te. Likambo oyo esalami lelo bango mpe kuna bakomi libere. Kuna na bawei bolingo mibeko misala ezalaka te. Tango ozali bomoi, tango ezali ke bolingo mibeko mpe misala. Nzambe alati biso po ezali mpasi. Elingaki etikala na bango kino ntango nkolo Yesu akoya kolimbisa bato nyonso. Kasi molimo wa Nzambe esali boye kosengela bango bolimbisi po biso nde totikala na mpasi na nyonso bouti koloba. Exemple oyo bozwi ezali mboka ntango nyonso kuchubaka bato bameli. Eza na mboka ntango nyonso bayokaka malili. Eza punition ya mpasi na nyonso bolobi Nzambe ayokela biso. Baoyo basala yango bakenda me kuna bazali baza na mpasi. Biso mpe totikala na mpasi. Punition esilaka te. Banda kola lelo bato bakoloba meye aza koloba azali nani? Koko azali mwana ya mibale. Soki koko akangaki likambo oyo ezali ya mpasi to tata mwana nde alongolaka kambo wana. Koko nde alongolaka makambo wana. Nde ya wana bouti mosika lelo toza na Yerusalemi oyo toye kosenga po mpasi wana eza kuna Nzambe alimbisa biso. Na biso nyonso tozali awa batata na bamama bajeune tikete toyamba bolimbisi ya mpasi oyo ezali kuna mpona batata na biso bamama na biso bajeune na biso na kombo misato. Na kombo ya tata mwana tata Molimo Mosantu. Totonda maloba ya papa Molimo Mosantu na kombo ya tata mwana pe Molimo Mosantu. Na kombo ya tata ya mwana pe Molimo Mosantu. Tobondela Nzambe kolo Yesu tata Molimo Mosantu. Tata biso tozali kaka bana toyebi malamu ete bakoko na biso batata na bamama basalaka mabe na nzoto ya tata Simon Kimbangu. Kasi ye ayaki mpona kobikisa biso toyebaka te nyonso oyo esalamaka ya mabe. Na ntango na biso tomoni papa gouverneur na bakonzi nyonso toye kosengela likambo wana bolimbisi. Tikete bambangi ya se ya likolo bolimbisa. Bandeko na biso kimia ezala kati na bango. Pasi wana bayokaka ezala lisusu te. Po pasi wana ememaka biso na nzela liwa. Liwa ekende mosika. Bato nyonso bazala na motema se ya kimia, ya bobutu, ya bolingo. Tango tozali na kati na mboka kaka esengo pasi ezala te. Bamaladi mpe ekende mosika oyo nyonso ya mabe eza komona na kuna. Tikete bino moko bokende kobongisa bapasi wana ya esila. Biso totie elikia na Nzambe na biso. Mboka oyo toye ya Yerusalemi kolo Yesu na tata Simon Kimbangu bokangaki likambo kobikisa loposo mwindu. Monaki te pasi ya moto mwindu eumeli ntango molayi. Boloko nango 4400 ans oyaki korekipere biso. Kolo Yesu alobi nga nakei owana koya kosala ya mingi ya koleka. Emonanaka le 6 avril 1921 tata Simon Kimbangu abandaki misala na yo kobikisa bato ya malade. Osalaka makambo ya ndenge na ndenge na ntina wana bikisa biso nyonso
problème nyonso toye nango esila tolingi ete kuna bandimi na yo babima mingi esala mpe ya leta etambola pamba te bokonzi wana ekutaki epa na bino ntango olobaki ete moto mwindu akokoma mundele akokoma mundele moto mwindu bisala oyo bamindele basalaka yo moto mwindu mpe okosala yango emonani na Afrique centrale biso moko tozotambusa mikili na biso pourquoi pas kuna babonga bongisa bana na yo richesse ezali kuna ezali ya biso bilembo ezali kuna ezali ya biso ndenge tozokotonga mise elakisi ete ntango ekomi pembeni po bana na yo basepela yango tosengi na kombo tata mwana mpe tata molimo santu amen. Come Lord of Father and save us. Holy Spirit, please be with us. Come Lord of Father and save us. À la fin de la cérémonie, le gouverneur Toudou Saloumou Pascal et le sénateur ont explicité le bien fondé de cette demande de pardon au micro des journalistes. Le sens, c'est celui que j'ai expliqué auprès de Papa Simon Kimbangu. C'est de venir d'abord reconnaître les fautes, les torts que nous avons commis à l'endroit de Papa Simon Kimbangu dans notre province, d'une part, mais d'autre part, de nous humilier et demander pardon au nom de toutes les filles et de tous les fils du Maniema, pour que ces torts causés à Papa Simon Kimbangu ne continuent plus à nous lier et à nous suivre dans notre marche vers la reconstruction de notre province, sous la houlette du chef de l'État, son Excellence Joseph Kabila Kabange. Nous avons donc, par cette cérémonie d'aujourd'hui, voulu explorer toutes les voies possibles qui puissent permettre à ce que le Maniema de demain soit de loin meilleur que celui d'aujourd'hui. Comme celui d'aujourd'hui est déjà meilleur que celui d'hier. Nous voulons que les efforts que le chef de l'État a entrepris pour la reconstruction de notre pays, et en particulier pour le Maniema, ne s'arrêtent pas à cause ou ne s'altèrent pas à cause de certaines pesanteurs d'ordre moral, d'ordre psychologique. C'est pour cela que nous sommes venus confesser nos fautes auprès de Papa Simon Kimbangu et solliciter son pardon pour que ces liens de servitude puissent nous être totalement coupés et que, ensemble avec Papa Simon Kimbangu et toutes les autres confessions religieuses qui œuvrent dans notre province, nous puissions cheminer ensemble pour un lendemain meilleur pour notre province. Le développement est aussi spirituel, absolument. Il y a une dimension importante sur le plan spirituel. Lorsque l'homme n'est pas converti, lorsque l'homme n'est pas délié du mal, il ne peut pas être acteur du développement. Bien au contraire, il va toujours continuer à faire le nivellement par le bas. C'est ce que nous ne voulons plus dans notre province. Nous voulons qu'à partir de cet acte d'aujourd'hui, d'humilité, cet acte de pardon, et Dieu merci, et nous remercions sincèrement Papa Simon Kimbangu qui a agréé notre demande et nous a accordé ce pardon. Nous voulons donc qu'à partir d'aujourd'hui, l'enfant du Maniema qui vient de bénéficier de ce pardon puisse devenir aussi un nouvel homme, qui se débarrasse de sa vieille nature, d'homme qui aime toujours la conflictualité avec son frère ou sa sœur, de celui qui ne veut pas que son frère ou sa sœur puisse être hissé à des fonctions importantes, ne puisse pas connaître l'ascension, de celui qui veut toujours que le Maniema ne puisse pas être compté parmi les provinces prospères, de celui qui veut toujours créer sa richesse en dehors de la province du Maniema, créer une bourgeoisie comprador, que l'homme du Maniema, l'enfant du Maniema soit différent à partir d'aujourd'hui de celui-là. Et nous pensons que la prière de Papa Simon Kimbangu et surtout son intercession auprès de Dieu va faire que cette dimension spirituelle puisse aussi contribuer pour beaucoup à la reconstruction de notre province. Moi je remercie, je glorifie le Seigneur. Si cela a épaté les fidèles kimbanguistes, écoutez, nous avons une foi commune. Nous croyons tous en Dieu. Et nous sommes tous des disciples de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. C'est notre dénominateur commun. Nous ne pouvons rien faire qui soit en dehors de cette foi-là. Nous avons confessé ensemble avec les fidèles catholiques notre foi. Et nous pensons que c'était l'essentiel et Dieu seul soit loué. Les impressions sont bonnes dans le sens où j'ai d'abord suivi dans la prière, dans le culte,
il a été demandé qu'il y ait de l'humilité. Il a été informé que là où il n'y a pas d'impunité. Et j'ai compris que la démarche de filles et fils du Maniema, celle de s'humilier pour le tort causé par nos ancêtres, par nos aïeux, par nos grands-pères, c'est une démarche salvatrice. Et j'ai aussi loué que le gouverneur de province se soit impliqué, et avec son implication, tout le gouvernement provincial, et moi-même, élu comme lui, sénateur, je représente aussi tous ces électeurs. Et j'ai été émerveillé par le pardon que le père spirituel de l'église kimbanguiste a accordé. Et là, le blocage devient un déblocage. Parce que sur le plan spirituel, si le mental est bloqué, le développement ne peut pas s'en suivre. Or, pour qu'il y ait un développement harmonieux et intégré, il faut qu'il y ait une liberté d'esprit, de penser, d'agir. À ce jour, toute la population du Maniema qui se croyait ou qui se voyait bloquée par le tort causé à Papa Simo Kimbangu sont tous très heureux et ils sont tous libérés spirituellement. Ils vont faire fonctionner l'intelligence sans tenir compte du tort qu'on a causé à ce messager de Dieu qui est venu libérer l'homme noir, qui est venu transmettre le message de Dieu, un message de libération, un message de dignité humaine, un message de production, un message de la vie éternelle. Je vous remercie.